mbongo na Némi on a sa policier à Kabila vraiment donc munene bakangi bango na kesa mbongo bango kota na kati ya nini ya Kamba ya Jeannette 4 personnes na Kamba bango kota na mbongo na Kamba Jeannette maman Olive na Némi mbongo ya to bisi bango ke bokosa moi boleki makila peuple congolais obomaki peuple maman Olive lelo komo kima yelo baki koza mère ceux qui mère nini mère du Fouati yango to bisi lelo oyo osuki bakabane so bongisa na mayo yango to bisi bino ke président de la République abani musala yango to soutenir président yango moni ke Jean-Marc Kabou lobi alobi makasi na makambo tali sort du moto et ça na ba trick na kabane na ba tebele même ba conseil na biso président même ba conseil Fatiti ko nzela ba se passer la copie ba c'est belé yango moni ke Kabou na tiema na monoko tabi bakoka ngama audit c'est bani déjà fantalelo audit bani déjà pour na makambo wana bani ko sa président Soni président bina pesi mbongo bino ba peuple congolais on fait de beaux sala na bandeko na biso ya Congo so na pesa ki mbongo pa ba minele oh ya Yesu za komaka ba Kabila ako pesa ba ba chinois mais président Zumbongo pesi on fait de tchaba ndeko na biso il paraît on fait da so tchaka ba 12 14 15 mais mbongo le sous la poche wo yango na Kabou na bi ete misalu kebanda audit déjà ba 10 semaines o baza ebele na ndeko na biso o to lobi o numéro 1 ya cabinet ndoki munene yango tokebisi ete ete biso kuna tozate ntango bapesa no mbobo leki biso kuna tozate yango tozoyebisa bino makambo ebandi biki rouge bandi kosala mosala nango yango totala le 15 makambo makobe basi loko eza kaka dissous des parlements papa biso nyonso pesa di marti de 15 biki rouge c'est moi biki rouge na yo toujours dissoudre ensemble. On connaît kaka je prends acte. On va président le bac je prends acte. Papa président ça va pion na encore remplacer. Et monsieur diplomatie betami wana pour la assemblée wana. Président azana batu na ye. Ce cas dissoudre ka probablement pas président du batu ka matati pour na lelo na suki wana. Akozala. Papa maman Emile akozala. Papa Frank Djongo akozala. Papa Jomi Ndongala akozala. Lumbe kamona nsap akozala. Mokia akozala. Na yango tolobi boye biso nyonso lisu likolo lisu. Vision auto ekosala politique to ekosala mutualité te. Lisu likolo lisu. Balobi lobi batake mukuna. Nazolobela ngo batake mukuna na kati ya église tozo mettre bilo en garde. Merci na ba mama oyo ya biso baluba obo kangi bango bo beti bango mbata bo tole bango na tuminduki na bango bako sambwa na yo kamere tozo mettre en garde o interpeller mukuna abengi mukuna na conseil soki nini abengi mukuna de sécurité azo ebisa yeke tika kofinga Kabila keba mukuna keba kamere keba très mukuna lobi yo lingo shakana na ngai eri bazofinga mokonja mboka yo directeur de cabinet ozosala nini wana mukuna musala nini yo ozosala alors nga na remplacer na place na yo pona lobela mokonja mboka lobi lisusu apprécier félicitations mukuna place ozali tokosombela yo biloko kosakana et puis seni eza ya yo wakela bango moto seni eza ya yo mukuna omata okende kosala kisi seni eza mukuna papa Félix Antoine Tshisekedi seni eza ya mukuna koproclame yango na 12 Litapesi viva tous enregistrés mukuna telemi président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bandi ko sepela ndeko yo muntu yawa ozokanisa ke ki mukolo eso mosala mukuna ko proclamer biso na 2023 2028 mukuna proclamer 2050 mukuna proclamer ida basi viva États-Unis pe apesaka mutu mandate apesaka mission accomplie 40 ans de mission tala mandefu ya pembe ekosoyo kolapa yaya lebisa bango sikoyo Erika Pongo azolanda yo na kati États-Unis lobi aseki port nani papa Florimbui lobi aseki Singapore alobi nazotendela 10 invitations po boya kosekisa biso merci UDPS viva boyoki ya révélation ayoki yango
Bourgmestre Bandali. Vous négligez. Il y a beau mettre la gâte à ma boca. Est-ce que moi, je viens voir? Il m'a dit que je suis là, je vais publier. Yaya, il y a des publiés. UDPS viva. Viva. Chez combattant, et c'est makasi. Et c'est makasi na bateau va évi politique. Mais na bateau va évi politique, il va toujours na kolela. UDPS viva. Viva. Chez combattant, Fatia Aza Mobali. Félix Aza Mobali, Nzambe abatela ye na nyonso azosala. Puisque mboka aussi c'était que ndenge mutu wana misisa wana abinaka azwaka mboka ombelelelo oyo peuple congolais alinga kokufa na désordre. Même les militaires bazo comprendre te même mutu oyo aza militaire te un civil. Comment makambu na ye azosala lokola militaire? Chez combattant biloko o babimisaki na GLM. Donc 15 chars de combat. Donc il y a un missile et beti basia bazemi sanini zolomba. Et pourtant na est ya République bitumba ezali ezozanga bibundeli. Mais nyangala kata wana ya Kabila azwiba arme aya kochana kati ya Kinshasa bisika bitumba ezate. UDPS viva. Mais tolakisi que no Congo eza ya nani ya ba Congolais. Yo yeki na Rwanda na baboti na mbula. Chauffeur. Yo yeki na sachet à viva. Lelo ya kokoma Congo oyo komisa ngolo kola royaume ya tata na yo. Mwana mutwale. UDPS viva. Viva. Chers combattants, situation ya basotu mouton. Omoni mokonza mboka bisika azali aza toujours entouré na magorodo miselekete bangando banyoka. Atam libundu moko na kati ya lizipa na ye wana ezate. UDPS viva. Na ba diaspori oyo bazangi conseil ya malamu ya kopesa mokonza mboka. Basalaki kabal na bango sotu mutona ezalaki priorité te. Basala kilo lengeni to sala poto sala nini tozwa mbongo. Na tata na bango oyo depuis Etienne Tshisekedi azalaki en vie atikala ka jamais ko négocier na ye. UDPS viva. Prophète du malheur. Kamere aza très mauvais. Na mboka o etokola kisayete biso ba combattant UDPS tango to banda ko kufa. Tomona kiata combattant INC moko te oyo atikala ko kufa. Mais biso to kufi to bundi to zu pouvoir lelo kamere pouvoir wana oya biso abanda ko sombela ngo ba mapangu bandaku asombaka bangombe atindaka na Rwanda. Chers combattants, tokola kisaye ke no biso to banga kambula te elanga te munduki te. Ti suka nango akozala écarté. UDPS viva. Aye ko salir mémoire ya chef de l'État na Tchangu. Aye baki ke no Tchangu ndeza populaire to banda ko sala eloko wana e banda na Tchangu puisque na Tchangu tango ba kotomboka e ko pesa Mobulu Congo mobimba. Menzamba ebi ete mboka oyo Félix Mutwasa nini akodirige yango. Nyonso wana eloko izate. Kende kotala bazwi bakangi kaka batol. Menzamba lobi ete ngai na kobimisa mutakala kamere na mpwasa. Lokola zono na kofonga mate ngai na zono kisaka mbula batala mutakala bo eza na kati. Koma na sotu mutwa Pascal le loko ezate. Mais mbongo déjà azwaki ya mwana aki kosela mabala na yena bandumba na yewe ya bala kawana. UDPS viva. Chers combattants, totika la silence te. Biso tozalaki déjà koloba Kabila au pouvoir to bangi kutu yete tozoloba. E bongo kaka lelo nde tokobanga. Toza na batuana timo konza mboka akobimisa bango libanda. Bango nyonso tu.
eza na eloko moko te bazomporte epa na ye botina nini oyo afandeli bango wana yango che combattant biso tozela kaka le 15 oyo tokozala na stade mutu na biki rouge na ye na kaye na kombo ya mutu oyo olingi ke na kabine ya mokonzi azala lisusu te idps viva bato wana bayaki te mpo na kobongisa bayaki toujours mpo na koboma donc bango balingi te ke no biso tozwa récite ata moko aza na posa récite ya mokonzi ya mboka aza te e yango tosentendre te ke no bato wana 2023 bakozala soutien na biso lokuta kashiwa INC wana bozomona dans des jours à venir akosangana na PPRD puisque ayebi ete no pouvoir ekozala kaka epa Félix ye akoluka basangana na PPRD na lamuka mpo na kobundisa IDPS akotikala ye moko soki tokolala bato wana bakosangana esprit na biso alors c'est le moment biso totelema puisque tolobaka ete oyo nyonso akosaka na bokonzi ya Félix oyo biso tobundi nango pendant 37 ans ya koboma ya kosala nyonso tu ya koenleve biso tokotelema toujours na nzela na ye mutu ya liboso tozobanda kotelemela kamere yo ti okotika esika wana bakombata IDPS tozoyi toye kovanda soki te yo okokende toujours IDPS viva alors numéro na ngai plus 243 090 49 60 329 kombo na ngai président Lola. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pour parler en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.